Makambo Bienvenue sur tolukaka bandeko na nga mpona Étoiline kosilisa yango Inès ezalaka mpasi. TV. Tokoki Si kobanda vous êtes makambo me encore mpona osilisa yango aux ha, nouvelles ezalaka sur somo notre chaîne, pas possible bandeko na n'hésitez nga. pas de Situation vous ya Barcelone abonner ezosagrave massivement, kaka na niveau moko pas aimer nos possible. vidéos, Makambo ezokende kaka na commenter kobeba. Situation et ezosampire partager. du jour au jour bandeko Chez na nga. Étoiline Inès Situation oyo TV, c'est la tokokóma nango ti qualité, wapi? la différence et Tokóma la nango mpenza ti wapi bandeko na ngai? Salut, salut cher Bouchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, ya lelo lisusu toye kaka na makambo ya Barcelone Naomi mama formidable. Bandeko na nga bamama ya poto baza kaka ya kosilika pas possible. Makambo ezobima kaka du jour au jour bandeko na ngai, toyebi te situation oyo ekosuka ndenge nini, ekosila pe ndenge nini. Mais avant tokota na mwa makambo na biso ya lelo, ekozala bien na sensibiliser nanu bato oyo nyonso tu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli pas possible, et pourquoi pas chaîne ya bana Nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Ekosala biso oyo mpenza tolobaka na biso chaque jour, tokoso makasi. Bandeko na nga bafane nyonso ya mama formidable Naomi Barcelone, baoyo nyonso balela Naomi Barcelone, bandeko na nga nasengi na bino bozwa nanu bakiti bovanda, bozwa mpenza bakiti na bino bovanda. Masolo oyo ekozala bien, tozobeta yango lisolo bongo boza ya kovanda. Soki boza ya kotelema bandeko na nga, ah, bokoyoka ba vertige moko pas possible. Bovanda na bino na système moko ya bien, botia mwa eloko pe ya komela. Nga nalobaka na nga chaque jour, hein, ezalaka bien ozolandaka émission, oza na mwa eloko na yo ozomelaka. Heure oyo pe baliaka kaka. Soki oza na mwa biscuit na yo, oza na mwa mbala sukali, bandeko na nga, encore mbala sukali bandeko na nga, na mwa thomson, na mwa mayonnaise kuna, mwa popcorn na yo, tia mwa nguba na yo, bandeko na nga, kote mosusu ozoliaka, kote mosusu bandeko na nga ozomelaka, kote mosusu matisa na yo volume na ndenge ya bien, kote mosusu pe landaka Étoiline Inès TV na système moko ya tokos makasi. Bandeko na nga mikolo oyo tozaka mbutu mbutu na makambo ya Barcelone, toza kaka mbutu mbutu. Je suis sûr que ba oyo mpenza bazalaka branché, bazalaka connecté na Étoiline Inès TV, ba oyo nyonso bazolanda déjà ba émission nyonso naosala mpo na Barcelone, ba comprendre nini tozolobela bandeko na ngai. Koloba ya Barcelone mpo na misala ya bana poto, koloba na Barcelone mpo na bakayu oyo bana poto basalaka salaka, bandeko na nga eningisi mokili. Nasalaki émission je crois lobi mpo na kosenga bolimbisi na bandeko na biso ya poto parce que tension ezalaki likolo ya makasi. Nayaki kosala analyse mpe kosenga bolimbisi ka ndenge ezalaka. Bandeko na nga nazwi ba appel pas possible, nazwi ba message pas possible, kutu ba commentaire koloba te. J'étais obligé ya kosuprimaka ba commentaire ebele ebele, ba commentaire moko eosala pasi, ba appel kutu heure mosusu naoloba Seigneur oyo nini. Selon bana poto balobi ebele ya ba oyo babenga benga balobi toza na problème na Barcelone te, soki ake kolongola video oyo atiaki. Video na ye oyo asalaki mpo na kofinga bana poto. Et puis Dede, comme Barcelone aza star, aleka asala video ye moko aya kosenga bolimbisi. Soki kaka asali bongo, makambo nyonso ekosala nini? Ekosila. Yango bana poto bazoloba, bandeko na ngai. Yango nalobaki te makambo oyo ngai mpe naosalela salela yango ba émission mingi mingi ka ndenge ezalaka. Soki tozwi ba appel ya bongo, moyen navanda na yango mpe kimia eza te. Il faut kaka naya nasala partage na bandeko na ngai mosusu ka ndenge ezalaka. Bandeko na ngai, boko excuse mwa mwa makelele atalaka na otambola na quartier na système moko ya kitoko ya sikoyo. Bandeko na nga, ebele ya bana poto balobi soki kaka Barcelone ake kolongola video oyo alobaki mpona bana poto, alongoli yango. Et puis Dede, soki asali na ye video na ye ka ndenge asalaka baémission na ye, aye kaka asengi bolimbisi na bana poto nyonso, bakoboma moto. Mais soki aza ka silencieuse, makambo ekontinue kaka kos'aggraver. Kutu bato mosusu balobi bazozela ye mpenza, bazozela ye na Château Rouge nde likambo. Bandeko na nga, situation oyo ezokenda somo, ezokende somo, bandeko na ngai, pas possible. Yango nano aye kosenga na ye moko star na biso, comédien na biso ya ntongo, mama formidable Barcelone Naomi, ka ndenge yo moko omoni situation eye grave, situation ekomi grave. Makambo oyo heure mosusu tokoki koloba kaka ke non, ah, eza kaka kosilika, eza kaka kosilika, bakochange na bango. Mais baappel oyo nazwaki, bandeko na nga, bacommentaire mpe nazwaki, bamessage oyo nazwizwi, bandeko na nga, ekomi kobangisa. Star na biso Barcelone, na osenga na yo na système ya bien, soki video wana eza kaka, longola na yo kaka. Toza fin ya année, fin ya année eyaka na makambo ebele. Et puis fin ya année ezalaka bien, eye bongo oza na yo na terme bien na bato nyonso. Tu oza mwana Nzambe, osambelaka, oyebi liloba Nzambe. Toyebi ke na video na yo oyo osalaki, ebele ya bato obetisaki bango mitema na bango ezokaki. Na monde ya lelo, moto na moto aza na situation na ye oyo azotraverse nango. Alors naosenga na yo, longolaka video kaka ndenge bana poto balobi ke non, kotaka na chaîne, osenga bolimbisi. Toyebi ke baparole oyo tolobaka, moyen tozongisa yango ezalaka te. Alors comme bana poto balingi ka yo moko okota mpona osenga bolimbisi, en tout cas na osenga na yo, star na biso ya ntongo, molonga ya ntongo makasi, kota na yo kaka, sala mwa video ka ndenge osalaka, parce que toyebi ke eza na bato mosusu oza na bango na banumero ya batelefone, okoki kosolola, osengi bango babolimbisi. Mais bato mosusu bosololaka te, donc baza na numero ya telefone na yo te. Alors ekozala bien soki osali ata mwa video ata ya 2 minutes kaka, eosunga na yo, okende ka kitoko. Talaka mosala na yo wana, eza mosala moko elingaka kaka popularité. Et d'ailleurs na baappel oyo na bandi ozwa, bato mosusu, ebele ya bato balobaki ke non, biso kutu tozalaka bafani ya Naomi Barcelone ya ntongo, tozalaka mpenza bafani na ye. Tala kaka. Donc na minute oyo na osenga na yo kaka ka ndenge Bible ezoyebisaka biso, l'humilité précède la gloire. Oza mwana Nzambe, oyebi liloba Nzambe. Na mokili totambolaka ka bongo. Heure mosusu obetisi baninga mabaku, soki omoni ke baninga baye kose plaindre na mabaku oyo obetisa bango, kende na yo kaka na système ya bien, kende kaka na ndenge moko ya bien, oarrange na yo na système ya bien. Donc ezalaka mwa bongo, bandeko na nga, ka ndenge ezalaka yango makambo. Bandeko na ngai ya poto, ka ndenge tosololaka na bino, toyebi ke situation eza grave. Bopesa mwa Barcelone temps, bopesa ye temps. Eza na bato mosusu nakoki koloba. Akoki kosala soki abetisi baninga libaku, amoni ke tant de personnes bazo se plaindre, tant de personnes bazolela mpenza na nkombo na ye, ebele ya bato. Ka le même jour omona aoleka na ye alance message. Il y a aussi d'autres personnes bazwaka nanu ta na bango, bazala convaincu pour ke baya kosala ka ndenge ezalaka, baya kobongisa. Donc monde ekendaka nango bongo bongo. Bandeko na nga, Etoile Nines TV, ntango ayaka, nayaka awa te keno mpo na kokotela mutu to na koya kofingaka bato te. Ka ndenge nalobaka, chaîne na biso ezalaka chaîne ya bana Nzambe. Nga nayaka mpo na koboma moto, ka mpo na koboma moto mpo na bandeko mosusu oyo bazobenga mpo na kofinga nga, bamosusu bazokomaka bacommentaire na bango mpo na kotraitaka nga, bamosusu donc botindaka bo, bo bamessage mpo na kofinga. Ezosunga te, ezosunga te, bandeko na ngai. Makambo soki eye, zala neutre na système moko ya bien makasi mpenza. Ngai naza mutu te ke naya na baréseau sociaux mpona kofinga bato. Wana eza éducation oyo baparent na ngai bapesa nga te. Bapesa nga éducation ya koyaka kofinga bato en public te. Même na kunzu nafingaka bato te, wana ezalaka éducation na nga te. Alors soki makambo eza ka ndenge bomonaka, bandeko na ngai, nakoya nasala analyse, nakozala na ngai neutre, nakozala neutre, napesi mwa conseil, mwa toli ka ndenge ezalaka na système moko ya bien. Alors bamama ya poto, bandeko na ngai nyonso ya poto, nayebi ke na chaîne na ngai, la plupart de personnes oyo balandaka nga mingi ezalaka bato ya France. Wana napesi bino nanu bambote na système moko ya kitoko. Bambote na bino mpenza ya bolandaka nga mingi makasi. Toyebi ke situation oyo eza situation ebele ya bato basepelaki nango te. Moi aussi personnellement nasepelaki te ntango Barcelone alobaki makambo ya bamisala ya kayu, nasepelaki te. Mais eza situation esi ekomi, bandeko na ngai. Barcelone aza ndeko na biso congolaise mpe bamakambo ya bongo, peut-être soki ezalaki ata moto ya libanda, aza moto ya mboka na biso te, bamakambo mosusu tolingi toya nango mpenza moto moto boye. Ndeko na biso aza mpe congolaise, ayoki nyonso oyo booloba, aza mpe moto. Bandeko na nga, azoyoka tu bamessage na bino, balive na bino oyo déjà bosi bokota mpona kosalela ye baémission. Bandeko na nga nyonso tu asi ayoka, aza motu. Tokende kaka malembe, topesa ye mwa temps, aza mpe motu. Donc na système moko ya bien, bandeko na nga. Mais bamenace wana nde mabe, surtout mpona bandeko mosusu oyo bakende ofunda, kofunda ye na ekole ya mwana na ye. Bandeko na nga, eza pasi, eza mpenza pasi. Nga nalobaka na nga, bana bazalaka baange. Ndenge mwana na ye aza bongo, ayebi te makambo nini ezoleka, ayebi na ye te, ayebi te. Bandeko na nga, babiloko mosusu ezalaka bien te, toya kotraumatiser bana, ezalaka bien te. Yango soki bomonaki nga lobi, nakotaki émission na nga moko mpona kolobela likambo ya mwana, parce que nayebi valeur oyo parent nyonso apesaka mwana na ye. Mwana, biso nyonso toyebi ke mwana azalaka ange. Alors faut toyebaka ndenge nini ya koprotégeaka bana. Donc eza mwa bongo, bandeko na nga. Totiaka na se, tolimbisa ye kaka, aza ndeko na biso congolaise, congolaise moko ya ntongo oyo kutu bango moko baswahili, parce que Barcelone azalaka 50 moswahili, 50 moluba. Bango moko baswahili balobaka kaka comédienne na biso ya subuyi na système moko ya kitoko. Bandeko na ngai, ezalaka bongo, tolimbisa, totiaka na se, bandeko na nga, eh? Basali ya Nzambe, basali ya Nzambe ya ntongo, boza wapi? Oyo nde moment oyo mpenza tolakisaka ke vraiment tokendaka église, vraiment tosambelaka, tokotaka bajeûne, vraiment topriaka, tointercédaka. Nde moment ya bongo, bandeko na nga. Donc na système kaka ya kitoko, bandeko na nga. Comme tokomi presque na mwa suka mwa partage na biso ya lelo, bandeko na nga, ka ndenge bamama ya poto, bato nyonso ya poto baosenga na Barcelone akende olongola video, et puis de deux asala video moko ya kosenga pardon yango. Donc ba principe mibale oyo bato ya poto bapesi Barcelone mpona kotia kimia. Ale sikoyo tokomi na biso na suka mwa partage na biso. Napesa nanu bambote, napesi bambote na ye moko Linda Bukulu, bambote na yo yango wana. Napesi bambote na ye moko Madame Judith Diampovisa depuis Poto, ye pe mwana Poto ya tongo eh. Napesi yo bambote, napesi bambote na nga na ye moko Madame Pascaline Kiyongo, ye pe mwana Turquie ya tongo. Napesi bambote na nga na ye moko ndoi ya motema, nabengaka ye ka bongo, Ines Jem Antonio depuis France. Tongo penza ya tongo, poto penza ya tongo. Napesi bambote na pas, na Pasika Longi, bambote na nga na ye moko Julia, Julia, Julia Mananga. Bambote na nga na balandi nyonso ya Etoiline Ines TV. Ba oyo nyonso to balova, balela pe Etoiline Ines TV. En tout cas, nga pe nalingaka bino na niveau moko pas possible. Nalela bino na motema na nga mobimba. Donc na système kaka ya nini? Système kaka ya tokos makasi. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, tokomi na biso na suka ya mwa partage na biso, botiela biso ba j'aime, ba commentaire, bosalela biso pe partage. Bye bye la famille et à la prochaine.